Batali ya télé na biso na kati ya singa enene oyo tobengi internet bino ba internaute tosepeli lisusu na bino mpo ndenge boyambaki biso bozalaki ebele mpe ya kotala émission na biso tokotaki kosala semaine passée tomoni mpe na ndenge botali biso en tout cas to remercie bino mais toprometaki bino ke tokozonga lisusu na bino pamba te tozongi lisusu na kati ya Empire Os epai ya email le maître l'empereur na kati ya Empire le maître 117 toza naye awa pour na continuité ya émission ya biso toujours na kati ya Empire bino moko bomoni nde nalobaka ke mama na likambo somo na likambo bedi makambo ezali toye lisusu tozongi lisusu maître bonjour toza bomoni pembeni na ngai mpe ami na ye intime oyo bazalaka na ye na kati ya Empire ye wana maître Lion bonjour mpe na nsima na nga toza na bato oyo baza mpe amoureux ya kati ya style na biso ya catch congolais oyo tozoluka to promouvoir mpe bomona sekele na yango na mama na likambo maître etuna na ngai ya liboso ezali ke tososola nanu style na biso ya catch ya Congo nde natunaki yo mbala eleki opesaki bino style na biso wana mpo na nini bozalaka plus branché na kati ya fétichisme donc kisi nde ezalaka mpo bandi kobunda otiki mutu kidiba biso toye kotala bakidiba wana to oganye mutu na coup de tête est-ce eza bituma mibali to eza nini bolinga kolakisa biso soko moni catch ndenge olobi ke tokotaka mingi na bokoko ezali nde nalobai na mino catch kala ezalaki nde technique il faut lakisa technique na yo ndenge oyekolaki mais na époque oyo tomonaki ke technique wana tokobunda lere dingwe aye kotala abike po tolakisa culture ya mboka na biso il faut nakotisa bokoko wana edingwe mpe akutana ye na bakatiere mosusu bazali na époque na bango wana ayebisi bango abike il faut tosala eloko moko ke kache ekoma na niveau ya boye bokoko na biso ezala bandimaki nde bokoko lokola ekomaki public nyonso presque ekoma na mposa ya bokoko wana soki tobike lelo tobunda kaka technique bafanatique basepela mingi te yaona fo tolakisa culture wana yamonake bokoko ezalaka mingi par rapport ya technique maître naboyi te olobi ke ezalaki style na bino osengaki ke bovaloriser style ya Congo mais na kati ya bokoko wana tomoni kisi ezali la fois passée na komba na bino moko na assistaki ezalaki ya maître Kobetox après avoir bobeta bita ye nde babietaki ye akwei na se nayoki maître moko azoganga wana o Kobetox ana kisi te bayebisaki asakrifie mwana na ye kisi oyo azopesa te akobunda ndenge nini fo asakrifie kaka mwana na ye po eleka sikoyo na wana maître yo mpe na kati ya monde wana vedire na kati ya monde wana yo mpe oza na kati ya basacrifice na yo osala mpe na basacrifice osala ya liboso ezalaka nani ndenge kaka olobi wana soki otali bien lere kotaka bakatch américain baza na bastyle na bango babundelaka ya style américain style français style allemand biso mpe awa lokola edingo atalaki kaka tokokolanda style ya bango ya bamindele te nde akotisaki estilo ya biso ya bakongolais mpo bomonaka culture ya Congo ya bakongolais ndenge ezalaka bokoko wana mais likambo oyo tuni ya sacrifice soki na sacrifia nani moto ya liboso na nini yo nde okoyeba soki nga na sacrifia mpo oyo alobaki na bino ke Kobetox asacrifia te ifale asacrifie mwana mais maître wana nga moko na kati ya ringi nazosala reportage nde nayokaki yango nayebi te so mpe bakobalanse image yango okomona soki nakataki te omonake ere akwei na se katiere wana mosusu azoloba maître je crois zombie nde banda kokanga o ye bayebisaki asacrifie azosacrifie te eti lelo kati bayaka yango bongo te mpo basacrifice ezala seke na monde wana sacrifice eza yo mpe ti nde omataka na ndenge obundaka wana maître sosola eza nango likambo ya kobomba te omonela biso motema mpo me sacrifice na yo ezalaki nani maître parmi mpe na kati ya sacrifice asola kotanga nde toyokaka ke ya liboso na père apres olandi mpe mare y compris mpe mwa bamambre mosu afani kosimba mpo vima etambola mpe na kati ya bamasolo nayebi te so nayokosa to nini yozala polele obela biso litakoboma aza te bon ngai père oyo ya ngai soki olobiki na sacrifia papa wa ngai akufi na 96 mais ngai catch na ngai na banda na 80 bo de 80 nayeba kosacrifie papa na 96 omoni ke tani nyonso wana na badai kobunda sacrifice nyonso ezalaki niveau zomaki
nazo bangana bandi catch na 80 ndele na komi na 87 mbala moko donc ndenge boyebi ke 17 obino boyebi mbala moko 17 kolongwa nanga na mbinza na ke boum bialu mbala moko mati soki tolobili kamneti ya ba sacrifice bon ngai na koloba ke na sacrifice ya famille na kota na famille te po oya za na simo ya zali ni neve na ngai na famille na simbata te bon ngai sacrifice ezaki ya libande ko sala manango ndenge bomona type ke salama ngape na contribuer na kati ba accident belé mineno salama na Kinshasa to contribuer na kati ezaki o contribuer yo zo moi nini wana mais pona ko sacrifier na famille na sacrifier ta mutu mona famille za papa na ko fina âge ya 99 ans donc ba sacrifier mutu azana no na nini na via mulai yesa kumi na âge bongo so sacrifier loko boke sa mate mama na ngai ko kufa na 2015 donc bientôt asali soki 2 ans na mabele donc ina sacrifier mama ngasi na sali carrière ya mnene na beti ba edingwe na beti ba kangala banani nake ko sa sacrifice ya mama na dernière minute monte ke na sali loko te bino mo bomoni maître alobike a sacrifiera oya eti ye asimbaka nende banzungu na bino kuna yango si eloko na tuna maître nakati wana yo ndimi beloko na yo wana ndimelaki yango mpona bato misusu to mpona yo et pourquoi na monde ya sacrifice na yo okende libanda nde oyebisa biso ake oparticipa mpe na bagrand accident esalama a maître eloko wana mpona nini omikaba yo moko te me ozotala ta mosu na kati wana mpe fani moko balingaka omona teke ozodiminye mpe mwa degré crédibilité nde bato mpe bakoma kobanga na bango kokota kati mpo souve ezalaka coup de tete ano bwaki bo mwana bato azongi maladi tokotaka eloko yango tomonaka kisi yango ezozongela biso mo bato futi mbongo mpona kotala nini so tolandi bien sacrifice oyo koloba na ngai nde nazoloba wana kotambola na nzela bokutana bambongo na nzela soki okuti mbongo na nzela olokoti yango mutu nini atindi olokota mbongo wana yo moko nde ndimi olokota mbongo wana olero olokoti mbongo so mbongo ezali travail soki ezwi yo oza makila pete ezwi yo eza foti ya mutu oyo abwaki mbongo wana mpe eza foti na yo moko olokotaki ke lokosono nde mutu elokotisi yo mbongo ya wana esali bongo po biso tokendaka te nakepa mutu boye naboma mutu nakobwaka mbongo na ngai lamsu na nzela oyo akutani na ngai lokoti so makila eza pete ake na makambo na ngai yango wana c'est que maître osinya na bino mais mutu na mwa oyo maître azoloba bozala na bokebi na ndenge akotambola na vie mais maître naboyi te olobi ke basacrifice na yo monde na yo ndenge osala yango à part ça sikoyo biso bato oyo toza baamoureux ya catch et surtout ya style congolais mponga naloba yango nga depuis kala na sepela na style na biso ya catch gt na kati wana mais bobangi ezalaka ngai ya na okende na tali namoni kuna bapesi ye genou nde tobana omona edingwe na kala alongoli genou asimbisi na eloko moto wana bandi osouffrir ntina suka komba aya récupéra ngo opesa mo mobanga sikoyo assurance nini okopesa na biso bafanatike ya catch bamoura ya catch oya catch assurance oyo ozobake mpona nde bafani bayaka kotala nazokoasire bino ke bafanatike nde bayaka biso totushaka bafanatike te po toyebi ke mbongo biso tozwaka eutaka na bafanatike wana nde bayaka longwe na ndako na ye afuti mwa nini na ye aprofitate moto oyo azalaka na esprit ya kobebisa fanatike aza te mais conseil mo nazopesa na bafanatike ndenge tomonaka bakatiere mosusu babimisa bambongo wana bazopesa bino bambongo wana nde bokebaka nango eza bambongo mosusu eyaka malamu mosusu eyaka mabe okozwa mbongo wana lelo lobi apres ata 5 ans eyekosala mwa efe na nzoto nde eloko wana ezali me na ngai soki okoti bakomba oyo yanga biloko ya bongo nalingaka kutu te nasalaka yango te naza capable ya kosala mbongo ata siko nde naa na plateau ya me nasalaka ote mpo nayebike mbongo wana un jour eyaka na mabe epai ya bafanatike yango na mwa assurance akoyebisa bino ke bafanatike soki okoti komba catch kota mpo notala spectacle ekoleka wana kokota te mpo lelo babwaki mwa sardine yo lokoti ma eloko boye toyebi te ala longue soki eloko nini ekokoyela ye bouti koyoka maître ndenge alobi mais na kati wana tokomeka mpe kokota na oyo ya biso mwa ya motu ya lisusu maître toremarke na baane 80 kati ezalaka na luya lumoro elimisaka tomoni apparition bakatiere ebele babimaka na baane 80 wana eyokóma na ba 90
93 catch vraiment elingwa ina terrain moi muketo yo mona kaka mikolo yo ibandi kosala neti elamuka mais un réseau lamuka to moni te style à Congo na biso oyo catch to salara yo ka style mususu ebotami oyo to ko pesa exemple ba mettre nanga Steve na ba États-Unis ba bengango catch sans fétiche donc après peka style américain siko différence ça va catch wana pona nini et pourtant tout le monde a des fédérations na bino ya catch ils en ont le rôle à mon côté donc non te vraiment va vendre des dossiers pour ba bengi ya catch ya Congo ndeni na donc ndenge lobi impact ezali na bane 80 bon soto obi na bane 80 wana nga pena wana komi catcher te naza nano kosala lit bon nga pena bana mona ke catch ezalaki na impact mwa makasi mpona nini ngonga wana fédération ebeda kokipe ba catcher bien boyokani ezalaki pena ba catcher mais na moment moko l'air to ekokoma déjà tokoma ba 82 83 biso l'air to ekobima wana fédération ekomaki sikoyo ko négliger ba catcher banani tibo mona kina ba époque wana l'air bedingo ba voyage nzela bandundu basalaki accident bose azwaki choc na mokongo abukani et puis ba catcher nsu bakufaki ba famille na bango bazwaki ata eloko moko te bose ipat souffraki na hôpital ekomaki ke bato libanda bakoka kolukile ba mbongo po bakende koede tipa yeko sala inane na hôpital yeko kufa donc ba famille belé l'air ba yeko kotala na ba catcher belé ba yeko tala ba bi ezaka ndenge moko lelo soki ngape na kufi be na zwi choc eloko moko sa matena basalaki neto basongaki mwa sima mais l'air ba yeko zonga mwa sima wana mais edingo asalaki kaka effort moko ke a remonter catch mais jalousie lokola se kotaki ya mona ki baisse moko yaki kokota na catch na ndenge pe dingo pe asali mwa effort na ye ya komeka ko remonter catch mais na nyonso wana lelo toza na problème moko onga na lobaka mwa série ko proposer biso lokola deux styles na kati ya catch ya Congo tomoni catch oyo ya biso ya Congo ezali mais lelo génération mususu yeli biso catch lokola basangisi lokola style congolais mais fétiche pe eza na kati po tomona pe ke coup de tête pe ezosala moto azokwea sikoyo maître ide eloko wana mibale bopesi biso bomona te ke na kati ya fédération déjà bozokotisa dia mogulu ole bozala kaka ini bino nyonso bosalaka eloko moko style na biso omoni likambo olobi wana nde nalobaki déjà nde nauti koloba ake monde ya catch eza monde mo mabe mpona nini jalousie elekaka makasi edingwe lokola bamonaki achangeaki style ya catch congolais alakisaki culture ya Congo pe succès oyo edingwe asala donc nayebi te lelo ata biso tokosala basuccès mais succès edingwe oyo aboyi yango aza donc ndoki edingwe lokwa bafédération bamonaki edingwe azosala bamakambo ezali bo bakatcher ebele balingaki basala nini basala ma opposition na bango baluka bake kosala catch sa fétiche po combattre edingwe mais bamemaki style na bango na pembeni wana nde bakendaki bazwi basponsor na bango mona batirbo banini wana nde badaki kosala na bango banini bamekaki ndenge nyonso mais lokola déjà ke fanatique na biso esi ekotaki na monde ya fétiche wana epuis soki otali déjà ke impact oyo edingo azalaka nango bango bakokaki koresir ye te po bango nyonso basanganaki ndenge nyonso mais esimbaki kaka te ebaresir edingo nde yango nomoni kaka ke de style wana ekota mais lelo kaka style oyo ezokorenie eza style ya fétiche yango nalobi style oyo ezorenie eza kaka style oyo ya dingwe ya fétiche bameki kokombattre na ndenge nyonso bazokoresir ye te nde catch yango tozomona ke tozokontinue kaka combat ya fétiche so bosali combat sans fétiche en tout cas na ndimi teke ekoko kosala bambongo ndenge biso tosalaka wana bapublic faut catch ekontinue kaka lokola esi ekotaki na bisengo ya fétiche ya mboka yango wana nde tozokokontinue ok nazokoencourage bajeune oyo bamoni ke akoki kokóma ne catcher abanga na ye te aluka kaka dojo moko ya bien esika maître moko ya bien azali aforme ye ti pe sorti na ye kosala mabimi na ye mais mwa bamakambo mosusu ezalaka wana ezali basecret moko eza cuisine interne en tout cas na tolobela bafanatique te l'air ya kokóma po abima catcher nde akocomprendre cuisine interne oyo nalobi wana mais kobanga catch te ke catch ebomaka catch okolia famille olia te mais mwa makambo moko ezalaka na kati wana okodécouvrir yango kaka na nsima soki si baningi babimisa osorti na yo mais sikoyo ndenge eza boye soki oza na mposa catch kende kota eloko moko mabe ezali te. Merci vraiment pour la vidéo na yo eza vraiment très motuya yango maître
nalina tunayo maître na kati ya catch depuis banda nini esalaka yo pasi na ndenge bozalaka premièrement non na baninga oyo osalaka na bango catch et puis tozonga na kati po toyeba nini staff na nyonso oyo lobi wana ke soki nini esalaka nini na baninga na ngai bonayebi monde catch nde nalobi na binoke monde catch eza mabe so tokoloba kaka ke mwa temps oyo ya moke oyo tokoki tokobunda bafomba oyo banda nasali club oyo ya ngai kaka bameme bacatcher oyo ya club na ngai moko motema ekomi mabe makasi epai na ngai mpona nini lere tokobunda eza motu na motu alukaka abunda na ndenge na ye azwa succès na ndenge na ye eza na motu moko tapesaka moninga ke yo zwa ozwa succès bokokokende boza 10 catcher bovoyage boke ata na mboka moko boye mais omona le mosusu mibale misato mine na kati wana bakozwa na succès mwa makasi oyo bakotika na le mosusu succès eza bongo mais neti ngai awa lokola bato bamongi actualité ya mikolo nyonso ekomi nzoto ya plastique na bana mike na bamikolo ekomi nzoto ya plastique jalousie ekotika na même club na ngai yango na nalingaki na mokolo lelo nazala na bacatcher na ngai nyonso na plateau mpo na faire revoir bango ke eloko bango bakoluka basala epa na ngai lere ngai nabandaki catch motuki abandisa ye nga catch nasala catch na ndenge na ngai na posa na ngai moko mpo ngai nabetaki nde bale mais eloko ekotisa ye nga catch eza oyo makanisi na ngai ngai mpe nazobunda awa moto apesanga succès aza te succès na ngai ezali oyo nga moko na forsa na ndenge na ngai yango na ngai na faire revoir bango ndenge so tozalaki na plateau mais bakimi baye te mais problème ezali te catch nde eza na motema mabe makasi. Bon, toza pe biso moko te na kati ya plateau maître merci vraiment na réponse na yo yango nalobaki na deuxième ligne na ngai na préféré mpo nayeba cuisine interne makambo eleka na kati ya club empire os na préféré mieux na tourner un peu regard na nga et pas maître Elio maître Elio yo oza parmi nga na rolo bango bafidèle ya maître 117 tala ndenge auti koloba esali nga mpe pasi mpona tunie likambo esalaki pasi mais alobi ke à part jalousie na kati ya monde ya catch même na kati ya empire mpe atuka baproblème eza yo etange moko oyo souvent bozalaka na ye maître la vérité ere moninga no azoyoka pasi yo conseil nini opesaka mpe eloko nini oyo bosalaka comme effort ya kolongola mabe oyo bozomona merci na question na oyo opesi ngai yo ndenge naloba yango oyo omoni monde ya catch eza na makambo ebele yo na ndako noza ya kolala me moninga ake kokotela yo bwanga mpona aluka akombatre yo nana conseillaka fondateur ya club na ngai Mamona 117 qui a persévéré toujours puisque oyo nzamba chakati na ye biso sambelaka nzambe malgré tout tosalaka oyo tosalaka wana me tosambelaka nzambe nayebisaka ye oyo nzamba tyala kati na ye ekokendaka toujours liboso oyo akokombatre ye akoka ye te puisque ye aza na oyo ebimi wuta libumu ya mama na ye ti ebimisi ye na mokili yango azopersévere na mokili oyo akokombatre ye akoka na ye eloko te puisque moto aza na nzoloko oyo abotami nango na kati ya libongo na ye moto aza na motolo na ye ayebani ndenge akati yango oyo akoluka abenga singa wana ye nde akoyeba bisikani na kosukela ndango maître en tant que disciplinaire ya kati ya empire os soki olobi otala bato nyonso yo osangisi oyo yo mpo soki maître lelo azolela nga soki okondane na okondane nde yo mpo mutu moko ta obotama kaka pamba bozoki kaka boye makile ebandi obima yango moko mpo makile ebima mpo zoka mpe mpo tana euta na eloko moko yo etake disciplinaire oza charge akoyeba eloko wana makasi nini osalaka mpona kolongola eloko wana oyo ezosala epasi eloko wana mpona kolongola yango eza kaka bango moko oyo baza na makambo na bango moko nde baokima biso tozozongisa moto nyonso na nzela tokende liboso soki yo kozala na motema mabe yo moko kokima na ndenge na yo moto akokimiso te tobengi bato na plateau lelo wapi bango bamonani te puisque ezolakisaki baza na eloko moko kati na bango nde ezokimisa bango pembeni na biso
biso tokotikala kaka ndenge tozali tokozala kaka soudain ndenge tozali partout tokozala tokolakisa bango ke biso toza puissant soki bango baza te biso tokokende kaka bazala te biso tokokende kaka toza puissant mpe tokokontinue lite na biso. Ouais, un peu os toujours puissant, toujours fort. Nous avons accompagné à Maître Lyon et Maître Nabiso 117 Mamona. Mais sommes à l'Ikamou, maman à l'Ikamou, Maître et moi c'était Mouké. Maître, vous allez parmi les champions et Zahir, n'importe. Maître, vous avez une blague. Tu évites, hein? Pour te rouler là, on boka mais boka pété. Maître, effort nini osalaka mpona koconserve titre na yo wana po mutu nyonso ta kobunda eza na misusu abundi kati te akufi atikala omona ata quart de finale te ya championnat wana me yo bunda mpe olalisa baoyo bato bakumisa oyo nga na kokotanga te me yo kokotanga na cadre ya respect toujours olalisi bango ozwi titre wana maître yebisa biso eloko nini effort nini osalaka mpona koconserve titre. Bon, en tout cas, effort na salaka kaka ndenge omoni charge de discipline na ngali ya lobby. En tout cas, ngai ndenge na fandaka na catch nazalaka so nazana ndako nazalaka 17 ezalaka 17 azali parent responsable azali mais so na kombi déjà esika kombe ezali kola ring nazala susu te ke nazo konte nazana mwana nazana mwasi nazana bandeko ona mitalaka kaka ngamo likolo ya ring natalaka na adversaire na ngai. Alors pour moi on a conservé titre wana ya champion du Zaïre à l'époque donc en tout cas na sala ke fort moko donc na ignorance ba catcher wa bazaki na époque wana ke ba tangala machine be lima mabe bandoki les sourcils maître zalaka na ne abandai kumona ezaki année 95 to kota 96 wana pe kala mingi te ke changement ya régime amboka zoya bon en tout cas bato babadai ko ignorer nga na ba catcher wa babla mona kaka ke mwana wa muke oyo aza pamba po bango lokola babundi ne dingwe na télévision banani ngana no na bundi na dingwe te babadai ko imilenga ba monike oyo aza catcher moko ya bongo mais ngai na pona ngana babadai ko zwa ke komba ona ko bunda eza komba mo pa nangeza ba makasi na bunda na elima mabe na beta elima mabe na bundi na ndoki les sorciers auta ilubumba shay ko bunda ne dingwa wa na bete wana utu ko bunda ne dingwe ba lakisa ngo écran presque mutu to atalaki na betier to bundi na kanga la machine ba disqualifier kanga la machine pour na nini l'époque wana za na circuit za BSRS nazo ko menacer ba BSRS ne ba yeba bandi ko praka nga ba arme likolo nde ba disqualifier ke to ke final na edingwe mona ekake oyo mwana oyo na usakana nae mais lera kota ki ngana zotala susu teke ona bunda na bango abike lokola na bunda na teta munene nete dingwe na woko ngumisa combattre combat yanga ne dingwe sala 1 minute 30 secondes na lalisa pongi wana na lalisa ba kende ko lamusa eti na mate ndenge bomona ki yelera abunde combat oyo ave wuti ko leka kalateur Denis Kamba ya salisa ki ndenga alia kimi chopo ya adversaire ba mema adversaire take ko lamusa na mate ndenge ngape ba mema ki ye ina mate depuis 96 na beta ye na meka ko senga nga mutu na ganya me nazo senga ye asenga ta revanche asenga te na luka ndenge nyonso asenga te jusqu'à lelo naza champion. Oui, papa dit esiko ozali nga na benga ko toujours papa dit oyebi petit na yo esiko ozali oyoki osenga ya maître na biso yaya oyo toza naye awa donc eza ndiongo fofuta retour kaka tomona mpe spectacle mais maître combat oyo euti oleka namonaki yo olivre oganye me na suka yango namonaki kachere moko amataki babenge na kombo ya super edi nayebi te aye papapa cérémonie mais namonaki amemi cercueil akende nango mais ofinisa toujours par korécupérer yango nayebi te ere ye azwi cercueil no azokende nango yo susi nini esalaki oka orécupérer yango ezonga koto nayebi te soki akendaki nango mabe nini ngai ya nasi omoni kaka mwa kozwa wana azwaki mwa moke apusana ye nango mwa moke elukelaki ba problème
mwasi na etia yaki koluka puta na ngai po ezalaki na ndako abria komona serke wana tuka ningali ya fufu azomona serke na sani alinga mela mai azomona serke akota na kikoso asokola azomona serke ti ekomaki ke ye moko soni ezalaki ke po alongwa kuna yake elobake maître makambo na mona na serke no wana en tout cas ezolekela ngai mais akoka eza lobela ye mwasi nda yaki alobela nanga tina tindaki charge ya discipline nanga akende na mwa bato loko akutana apesa po asokola nango nde omoni serke wana ndenge ezalaka wana nakokofongola na kati na relation ezali soki na nziti yango lere nafongolaka soki omoni moto asali na kati kogango agangaka wana ezala na mwana machomba bima na kati donc ye ndenge amemaki serke wana akende nango soki alobaki kaka kita nango na se nde na ndimi te lelo vi na ye ezali nde si akendaki. C'est bon maître, toloki tomoni edi nyonso tomonaka wana mutu na mutu azwa ndenge ya komikebisa oza moue oza fanatique olingaka kati yaka tala kati na yo kende na yo ozonga alese na ndenge toujours tolobaki bino bato boza mpe libanda ya mboka tolobaki ere okei ere moko fo mwa lisu na nsima mwa rétroviseur système ya rétroviseur na kati ya autoroute malgré bavitete bino bato boza na bamikili Londres, États-Unis, Belgique, partout, voire même à Brésil. Na osenga pe ndenge balobi na ngai na message journaliste bino bato boza musika botalaka biso bobanga biso te boza bandeko na biso po ngai nde nazali boye o Londres, o New York, États-Unis, partout na niataka na ngai yango nakomaka yango na butu me na moi nanu nakomi te mpo na butu wana nakoma wana systeme ya biso bokoko ya biso natambolaka ntina ke mpe kuna nakomaka mpe bino esika bozali me moyen nabimela bino boye te tokutana na bino me lokola bino boza kuna soki boza na posa mpe ya komona ngai bokoki kozwanga bobengi nga na voie normale so naye kuna nde bokoyebake makambo nga nasalaka mpo nakomaka nanga kuna nakota babersi ya bawera nakota ba double zénith ya wera na tala ba double zénith ya berse ya kofi mais eloko ezangaka ngai kaka keso tokomi kaka 3h du matin en tout cas te mpona nge esenga komona mabele ya mboka nazokoba na yo papa na lobi na yo soki oza na tembe ata lelo tokokoke koyanini avion po bima ekomi nini passeport biométrique babeti omati pe yango na yo ya ndenge nini zenith yango yango nalobi ke nakoma bamboka wana kamera ebimaka te na ntango wana kamera ebimaka te mpo naza na nimero na saka ya mutakala na bakomba me kamera moko te be cameraman moko te apilmanga balakisi nga image wana emonanaka te photographe moko mpe akanganga te kalakisa nga image me bafanatike ka bayebisaki osaliaki boye batomboli loboko ganye me namonaka te me nalobi ke naniataka poto ntango nyonso nalingi o États-Unis o nani nakendaka. C'est bon maître, c'est bon maître. Sikoyo nalingi natuna depuis obandi catch souvenir nini na kitoko oyo yo osi na kati ya monde ya catch mpe catch na vie na yo lelo ekontribuaka na nini? Bon, catch na nga ekontribuaka nde naza boye na babokoko na nga ekontribuaka nano na protection ya famille na nga en général ozoka donc soki moto mabe awuti libanda ou bien moto mo na famille aza na makambo mabe mpo yango eza makambo mabe te ngai eza nde kokengela makambo mabe eza neti ndoki moko boye aza na famille azongi nga touche nga na protejaka famille na nga na ndenge bongo bon basouvenir ya bien nazwa soki nazobake nepoke nautaki kobeta edingwe namona nafandi na ndako nga nazalaki chômeur nazobunda kaka catch me moto alongwe na ndako na ye asalaka na Grand Hôtel Séré ya epoke ya Mundati aye azwanga ake kokotisa nga na Grand Hôtel sans ke napesa ata 50 francs ou bien ke nasala ata demande nazwa nasala na Grand Hôtel wana soki ezalaki kaka ke mpo na nga moko nde lelo nazalaka na Grand Hôtel mais bavoyage ya catch nde moto ekatisaki nga mosala ya Grand Hôtel wana mais nabetaki kuna 12 ans presque na Grand Hôtel naza na bavantage na nga bo bavantage mosusu tolingi koloba te mpo mboka lelo ebeba okoloba mwa bavantage na yo lobi na butu bakoteli yo lobi basali boye bon bavantage na catch nazwa bavantage mo ebele oyoki desavantage na catch eza kaka ane oyo bedingwe bakendaki poto ndenge batikaki biso epesaki nga découragement natika catch mais natalaki eloko eza deja na makila nakokotika te wana de desavantage nazwa na catch mais nyonso banda na banda catch na nga ti lelo eza kaka bavantage na bavantage tala kaka na mwa temps oyo na bundi
soki na biso ke moi ba relation nga na sali na moi ba kombo na bundiawa na moi ba biloko nga na zuna kata ya komba o mais donc eza ba avantage mingi toujours ne na za koloba bino bato boza libanda oyebi oyo aza na makoki na ye asadere alingi contacter maître opesa bino ba numéro ya contact nyonso eloni na ye mpo bosimba eloko mpo kati oyo tozomona oyoyo même na epoka kala ere ebundamaka tozala na bagene teke na quartier nde lelo tozomona phénomène kuluna etikala kozala te mais kati ezalaka mpe ezalaka na succès makasi mais na époque oyo bino mo bomoni ke kati eza na se mais kuluna moko ebimi tokomomona bamaître moko boye na nzela ale avimbi akomi maître lelo tobei na bamaître bino moko ozomona nde baza présentable apparence na ye nike kokofinga ye boyeboye aza normal bapapa bamama place bovandi bandeko na biso boza mpe libanda oyo amoni ke aza na mwana na ye soit azoluka kobunga to mwana azokola alingi affaire discipline na biso oyo akati akoki kotinda mwana na ye pa maître azali empire os ezali wana ekoyamba bana bakopesa bana formation oyo esengeli oyo baza na kati ya règlement pamba te tomoni disciplinaire na biso aza pembeni oyo asimbi oyo etangami règlement ya empire na biso os donc baza wana mpona bino papa mama kobanga te soki omoni ke mwana akosala kati tinda ye pa maître 117 mabona mpo akontinue activité na ye mpe oyo amoni mpe ke aza favorable mpona kosoutenir empire os banimero eza wana bokontakte biso bokozwa maître mpe okoyamba suse na bino nake mpe kaka nakoti mpe na likambo yango ya motuya oyo phénomène maître ekomake bagene après d'avoir kovanda na cité komela babiloko na bango bamelaka akolia avimbi mwa libende na tolo pa abimi na balabala komokotola bato biloko phénomène wana euti wapi yo etanke yo moto ovivre na kati ya bakomba oyo eza réglementaire oza na kati ya mobeko bayembi yo conseil nini okopesa na bana na mpe ndenge nini na makanisi na yo tokosala mpona kolongola jeunesse esprit ya komona conseil nga na kopesa na makambo ekoti sikoyo ya kikulu na wana mais lere mosusu bato mosusu bazobaka ekulu na wana ezokota mpona mboka eza na pasi mais eza mpona question mboka eza na pasi te donc bamosusu mpe baza ebele bazosala te bazomona mpe kaka pasi oyo tokomona mais azopréféré le mosusu atekaka mai na ye bachasse tanto asalaka mwa bamisala na ye mais aboyi na ye kokende tokomoni jeune akomi kuluna amemi ebende ameli soki banini akomi kuluna conseil na kopesa ke bajeune wana botika mosala wana po soki bozosala mosala neti nga na koloba omoni oyo baza na nsima na nga oyo azali neve nango mpe neve na nga bauti kosilisa na université mpo na nini bazosala te bazosala kikuluna te mais bino boza kuna le mosusu oza na temps ya koke kodébrie kende ata na libongo porte eza mosala epo mpe baportere baza na balibongo baza na bawenze na baplace ebele baza na basi na bandako na bana bazotangisa mpe bana yo kolanda vi ya kikuluna lelo ekomi so bazwi kuluna batumbie bazwi kuluna batumbie biso bamaître tozoloba boye tolingaka bino bajeune wana mingi mpo boya to apprendre bino sport na sport okotika makambo ya mabe ngai kokola nanga ezalaki bitumba tobeti bale toganie topola na bundaka donc ezalaki ndenge na nga mais lere nakoti kaka na catch nakoma komona kobunda oyo ekoma mpa na nga neti pasi moko bo namonaka nazwa ata gilete nazokisa ata ndeko na nga namomona yango pasi ata nakobunda kutu komba ya catch nalingaka te moninga azoka ata na mwa linzaka na nga namonaka wa mabe bino bayeba ozokoluka bokosala babiloko wana botika boya bokota na basport mpana biso aparti ya sport bokoyeba nini eloko nini kosalama lelo lobi po otika makambo wana nyonso ndenge tolobaki ya motuya ezali tokanga nde makambo nyonso oyo maître azoloba afaire voir biso kati na biso ndenge eutaki na nde lelo tokomi maître nakoki oshite bongo te sans pourtant napesa yo espace ya koloba oyo yo omonaka na monde ya kati mpe oyo yo olingi kati na biso degré oyo olingelaka ngo ndenge yo olingaka mpe style na biso emonisama olingaka nini na leta osenga nini
pe na baye oyo tobenga ba entrepreneur bato basimbaka misala nini yo koki kosenga mpona évolution ya catch mpona évolution ya catch na biso ezosenga oyo bakotya na première position ata na niveau ya fédération il faut ezala mutu moko oyo asali mpe lead bien asali catch neti nga nakoki kosenga na ndenge ezali boye bakoki kozwa edingwe batie na niveau ya fédération ya biso ya catch mpona catch emata mpo ntango batie nanu edingwe na niveau ya catch te moye catch emata eza te mpo bato bazotya wana asali pa même lead asali pa même catch azokosala kaka aye wana ye azwaka mwa mbongo na ye atya na poshi banini moye évolution ya catch emata eza te bato baza na libanda soko moni pe moyen ezali okoki kozwa mwa mosolo na yo otindi na kati ya fédération na biso awa mpo basoutenir biso bacatcher mpo culture ya biso ya catch ya congolais emata ekende liboso mpo tozonga nsima biso ba 17 toye na mopepe moko ya komatisa yango me toyebi nanu te mbongo ezali te fédération eza na pasi bozolinga organize komba sponsor baza te donc eza pasi mingi donc yana tozoluka kaka ke basponsor baya makambo nyonso ya bien mpo catch mata ndi maître ndenge auti koloba yango tozotuna mpe likambo moko mpe ya motuya oyo tokoki oloba na bino basponsor ere boye kosponsorize baartiste na biso ya catch botalaka te kaka na lisu ke produit na bino nde emonana mais bolandelaka surtout promotion ya bacatcher na biso même sur le plan visuel po visualité komonana oyo yango nde esalaka biso ya bino tozosali na makasi na biso place tokosuka so bokondima mpe koakompagne biso tokolemba te tokosala mosala oyo toza mpe na susi moko na bamaître tozotambola mpona bango mpe mpo na kopromouvoir catch na biso congolais maître mwa mutuna moko na kotuna na kati ya organisation ya bakomba souvent namonaka soki ozoorganize komba bozalaka toujours likolo okende awa ozongi boke bozongi bo mais ya motuya ezalaka na kati ya komba namonaka ya liboso ezalaka nanu bashe ring et puis lumière oyo ekozala na kati ya sale maître sikoyo bosalaka ndenge nini mpona kosalela makoki wana nyonso boluwaka yango to eutaka na compte ya fédération soki mpe eutaka na compte ya fédération soki boluwa yango message nini okopesa po bameka mpe kokipe bino na matériel de base oyo kosalelaka mosala toka ndeko na nga catch oyo ya biso ya congo tokundaka na pasi makasi soki ozwi ntan ya koorganize komba ya catch biso tomonaka pasi mingi po 1 sponsor eza te fédération ekipaka biso te fédération eza kaka yokende kaka zwa autorisation mpona oyo okuti mbongo na yo bango basigne oke na commune ozwi autorisation yo moko obandi deja no na fédération kobimisa mbongo oke na commune obimisi mbongo oye na place oyo koluwe wana po boza komba obimisi mbongo ring wana ya ring ya fédération ezalaka lisusu te ekoma ring ekoma bato ya libanda bakoma kozwazwa baring na bamasalisi bakatcher mosusu bazwa chance basalisa baring mpo ke kolue ring mpa na ye lere mosusu mpa kokomplike yo lere mosusu apesi yo ring mais ring wana mpe eza bakondition moko ya mabe bokoya boye mabaya batiaka wana lere mosusu eza bien te tapi eza bien te lere bakozwa babashe eza bien te tozobunda na bakondition moko ya pasi donc po catch na biso vraiment ya avancé so fédération ezongi na ndenge ezalaki liboso ezokipe bato na ring na bamakambo nyonso wana ekozala bien lere okoluka susu osala bainvitation ya kobengisa bacatcher nyonso eza pasi donc okotala mbongo oyo bimisi nanu ozokokalcule estce mbongo wana ekozonga po lere okobengisa bacatcher baye makambo nyonso eza ya kolue fanfare ya kolue miziki oyo ekobeta na kati eza ya kolue sale ya kolue ring ya kolue donc nyonso eza kaka ya kolue donc tozangi basponsor donc so basponsor bazali ekozala bien yango ozomonake bakomba na biso ezalaka na mwa badelesage bobundila biso na mwa oyo bozokalcule mwa mosusu wana nde bokoluka bobunda po boluka ndenge nini ya kokangisa mbongo malembe yobunda neti sikoyo naza na préparation bakomba nabunda na mbudi kuna me nazotala makoki oyo nde nazolinga nabundisa makoki wana nano ekoki te ndenge nasali bakalcule badepense nyonso ekosalama mais oyo mbongo naza nango nano vraiment ekomi kutu pa meme katikati ya mbongo nga na wanene nasali totalité bambongo donc nazodébrie
soki muta sepela na catch amonani akoka kwa yako sponsoriser club na ngai po club na sali eza club oyo eyepi na kuboma ba club nyonso ya Ngalema po sans club oyo yanga Ngalema catch lalaki ngande na ina club oyo Empire Os mpona kozongisa mupepe ya catch wana Ngalema donc ba sponsor bo bime belé boya ko sponsoriser ngai club na ngai emata likolo ekozala pe honneur ya bino. Merci maître Touti Rolanda Motuya. Bande komomoni maître exposé ba difficulté oyo akutana na ntango azo organiser ba programme yango sikoyo toko senga na bino place bozali boya bo soutenir maître bo soutenir pe Empire na emobimba bomoni ke maître azo mitanga emogote souvent zo lomba na batu na ye na ko tourner moi mutie sous c'est pas maître Lion tokomi na suka ya émission yango na motuna ya question na nga oyo nakotuna yo maître excusez-moi na nina tuna bunga maître soki lelo nayebi si okosala catch eloko nini okosenga mpona yo osala catch vraiment ya catch eloko nini okosenga comme matériel to financement pour au la catch vraiment lolenge bato bazozelo opesa ndenge opesaka bato elengi na ring. Merci beaucoup. Catch na biso eloko motuya tozoloba yango sponsor ba sponsor équipement toza na ngona ya malonga te tozokoka kobunda na biso moko po tosomba équipement en plus la place tozobunda ba ring eza na ba énorme te mais toujours signé kaka tobunda pona nini totombola kaka honneur ye eloko na biso de toujours senga ba sponsor oya moni akoki kotombola eloko yango akozala décider même bao bazali bande ya mboka toujours senga na bino soki bochelo boko bokozala décider tokotombola honneur na bino partout bokomema biso tokotombola honneur na bino beaucoup sepela na biso pe tukosala esengo mingi sepeli mingi na bino batele bato oyo balandi biso na nzela ya singa eke oyo tobengi internet bino bainternaute tosepeli mingi na attachement na bino mpe na bacommentaire na bino pamba te première émission tobalancelaki bino na pokwa buku yango tokotika bongo te tokopesa maître mwa liloba oyo aza nango ya motuya ameka kolobela biso conclure tosilisa na émission ndenge olobi wana nazosenga na yo journaliste moni baneve baza na nsima balandi ngai mpo baza mpe na mwa maloba ya koloba soko kokopermettre bango bakoka koloba mwa moke. Yo kombo nani? Glody. Bon ndeko Manase na Glody bazali wana ya biso namoni bino bolandi maître ya nini ya motuya boza nango oyo bokopesa maître conseil pe fondation Mumba Empire Os. Bon, premièrement, merci d'abord pour la parole. Où est Zaka conseil, tant que nous ça pas mettre Zaka juste de courage et de là. Ça nous a ponaki. Ça fait longtemps que nous vivons encore il y a 2 ans. C'est pas on a né pour yo kana on a vivre. C'est déjà presque ndenge moko. On a toujours ba courage à continuer na musala. Zaka makasi to ne. Waza toujours makasi na bande ko yo kana kala na kombo bi mikolo international. Donc sans frontières. Société internationale sans frontières. Donc à continuer vraiment. Allez mbattre le quoi à ce courage au bandaboué et ça ka teke a on zone partout à côté penda. International sans frontières. Comme sans frontières ceux qui bateau voilà ndabiso batie makoki na bango et aider na déplacement ba combat organisé kana Ngalema te tout organisé na Kitambo pour toi sig na mettre même bakatia Kitambo ya partout obeta mingi yango esina lobi donc ya suka na zo lobaka ke oyo amoni ka ko soutenir club nanga aya o club mata nazaka kana bambote ya kopesa na kopesa mbote numéro 1 na ya nanga masikini na opesa na grand frère nanga oya sala lelo songa na bunda catch zali le grand tailleur Faros Nzaka de crack yende mtasala vraiment kingana bunda catch na opesa mbote na leki nanga beya leki nanga baruza pe mwana nemba ya artiste grand tailleur lisusu pe na
Christelle Mafuala na kopesa mbote na bato ya libande belé pa na nga élève na nga neti Aigle Rouge Panthère Jocelyn Panthère na kopesa Shokadi bambote na kopesa na libanda ya bamboka na biso mama Selembese mama na nga ya motema na kati ya Lausanne na Suisse yo nde nazotia motema nazozela yo na décembre ya na béquipement na ngai na kopesa Aimé Pinga libulu ezanga suka na kati ya France na kopesa bino nani mipomo na ndele mbote mingi na kopesa Willy Mamona mbote na yo mingi na kopesa Yannick na kati ya Londres mbote na mwasi na ye Pigeon na émission na bango pesa tango na kati ya Londres na pesi bino bambote mingi bandeko boza na libanda bambote na bino botindaka ba soutien na bino belé po club na ngai koka komata. Maître Ro balancer pe bango numéro de téléphone na yo. Pour le numéro de téléphone na ngai na banzi bobo sanité plus 243 89 71 76 200 plus 243 81 0 76 81 17 wane suka na 117 kombo na ngamoko numéro wana yango wana bambote mingi na bino kuno sava nazali kopesa bambote na ngai mingi na famille na ngai grand frère Chim ya lieutenant colonel Azara Matadi na la police na pesi grand frère onga la Nuit Dauphin Noir azalaka pe kacher na minute aza ya kovanda na pesi mwasi na ngai Juju Mujinga mbote mingi na pesi bana nga nyonso mbote na pesi bandeko nyonso bazali banda ya mboka pesi bino bambote mingi bakongolo bambuyamba batu nyonso bazali banda mboka na pesi bino mbote mingi. Merci beaucoup. Oui, merci bandeko na biso ya bandeko baza kolanda biso na nzela ya singa ok topesi bino merci mingi ndenge bolekisi ntango na bino na kolanda biso. Donc ya motu ezake botika biso te bo continuer toujours kolanda biso na kati ya chaîne na biso Tomieba.tv sur YouTube sur Facebook toza wana ba correspondance komela biso pe tokozanga te ko communiquer pe na ba fanatique na bino oyo bolingaka tokopartager événement nyonso tokozala nango toujours pembeni ya ba maître toza wana mpona koaccompagner bango partout esika bakozala biso toza ya bango bango mpe baza ya biso. Merci na mbala ya sima papa na sepeli mingi na émission na yo kokoba ya mosala ekende liboso. Merci beaucoup.